Suivez sur Bomoko ya Mboka. 100% comédie. 100% comédie. Avec Cédric Liane. 100% comédie. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Vous ne serez jamais déçus. 100% yango, 100% comédie. Bolula Koseka. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Koseka na koseka ya boye ezala te. Cédric Liane. Koseka na koseka, bokomona ba comédie na bino tout. 100% comédie. Yo moto olukaka koseka, koseka eza place mosusu te. Vous allez rire comme jamais. Vous serez jamais déçus partout dans le monde entier. 100% comédie. Ya Bomoko ya Mboka. À suivre. Celui qui veut la paix. Ezanga te ya Patrik nde aza mokofa na miso mpena makambo ya Patrik apona olenga mpesi na miso ya petit sœur ya Igete Lembe ya Tibara na Paris, esali nga mpena sopi omona tina koma niveau na make ve nasengi excuse ya oza vie na ngai nyonso elekaki limbisanga bana komaki respect mpona sentiment ezaki. Bana bazalaka ndenge wana na kati ya libota. Ngai nabuti mwana ya mwasi te, ngai nabuti mwana ya mwasi te. Bozali bino na bino bana ya mbai, ezala Zirio, ezala Patriki, ndenge bozali wana nayebi te nani oyo ese ya manka moto. Non, nazalaka fiere ndenge naza na buta basota. Tala ndenge tofandi lokola bakamaladi, nazalaka fiere na binu. Bobundaka te. Soki likambo ezali bulubi na malembi, esali nini? Papa, nandimi na nga na pardonne, mais la foudre faut atika comportement wana. Yaya ata manke yo na miso ya bato, faut respect ezalaka. Tala soni ayokisa ye ngai. So ezalaki vieux Richard Mutombo te oyo Angleterre, mais nayebi te so ya ngai nasuka wapi. La foudre akomolekisa mbala nsima korepeta. Ya Patrick, monde atoki ntango moto areconnaitre asali mabe, ntango amiyebi ke asengi na bolimisi, olimiseka eza nango trop tard. Nalimbisi na ngai, mais masusa eza kaka na motema. Te, ah, yo ya na biso, soki osili biso na soko olimisa biso ata yo moko. Ya Patrick, sans blague, eloko wana alapi nai na miso ya Gile, na miso ya père, na miso na wallahi na osuka. Osala lisusu te. Yo mpe respect ezala réciproque. Là soki olingi leka respecte yo, il faut ezala mpe barespect mo envers na Vie azaka vie, ata manki yo mbala ebele, emelaka. Reno tovandi mpe makambo ya te, ezali bongo te. Ngai ezali yo, ngai nazolukela yo mbongo. Ngai tata nandimi lupango nateka, ozokenda poto. Oh papa. Soki okumi na poto te, nazoloba likambo ya Lupango Selembao te, papa. Lupango na Selembao. Ya Selembao. Bayaya kutu tozawa nano teki te mpona Te, nayibi yo, nayibi eloko na kosala mpa na yo te, nazoponi na bino. Toyokanaka te. Mécanique, yo osala nivi. Akenda omoni paeza kokenda akoma na ndako ya papi avo le banquier na Liège. Papa na Victoria Manu, soki akumi kuna, ye nda koyebisa ye asalela yo passeport mpo na yo mpe olanda mabizali wapi. Futi na ndenge ya mokolo, papa, kwani la foudre. Na Liège. Papa. Soso moto alesha omona mpe moto aza na Paris ndeti baget kalala. Bango kuna akamati metro, akamati metro, elekeli nzela. Ya foudre, ya foudre, moni. Napike crisp. Oh, zela na. Papa, moni na okende kuna. Ve nanga pipa, ve nanga pa nani Patrick nani Momo. Aza kuna na la. Ah, Patriki Momo wana azali ndoyi na yo, oyo ya Patriki nakamataki epai na ye. Alakanga mpe banda otindelanga nkoi. Ayesanga. Ezali Papa, yoka, abakisanga jona doso na esanga te Julio. Obanga tuna sipiso mo ata mo 200 dollars kozanga te. Patrick Momo. Tala vivo pe. Wana azali mutu, wana azali mutu ye mpenza akoki kolongola yo na pasi ko. Tala, awuti mwasi moko boye azalaki kaka na maladi. Oyebi Patrik wana alobi nini? Atindi billet. La foudre. Ah, Patrik Momo atindi billet, alobi mwasi wana akenda na putu mpa na ye moko akamata swe na ye, alongola ye maladi wana. Tala Patrik Momo. Bosona Patrick Momo atinga bata poto. Kobanga te. Poto. Kobanga te. Asala bolamu ebele. Bon, ngai nazokenda. Eza projet, balobi mpe te mamba solo. Te, nani nateki te. Soki nateki nde okenda, nazokenda mpa kamalai na ngai, nazokenda mpa Liyanzi. Aza bien. Kamalai na ngai wana azalaka bien. Namona ekala. Azalaka bien, sofi kaka mwasi oyo akamata mwana wana ya moke. Makambo asalaka na nzela soki otali kosala yo mpasi. Ngai nazokenda mpo nabingisaki ngai, ye moto abingisi ngai. Nakenda makambo moko ezali kuna, nakamata mbongo nde bumeka mpe kolamba. Uya oyebisa mwasi na yo te, Patrik aya kolamba. Ezali projet wana, ezali projet, ezali bon. Bangonga projet wana ntango ngai ye te, ngai nde nakende na osepelisa nyonso. Bozali bana na ngai sirio, nazuya te, nakepa dianzi camarade wana oyebi asalaka commissionnaire, bauti koteka lupango moko, biakamati mbongo buzila, nazuya. Babenga tokota ti, tokota ti, yo owelaka makambo nyonso. Eza makambo mbongo, bateki lupango, ezalaka ti pourcent, azwi 2%. Makambo poto yo. Nazopaka na raison, kasi ko Ya Patrick, tala wana crédit wana. Tala nde aza lokwa 1. Ya Patrick, wana crédit te. Ayo mpe tikanga bacrédit oyo osomba baunité kaka crédit. Kama mbe tosoma masolo mo tobenga Patrick monani momoti. Pano. Okomi mpe na mikolo mpo botanga mal eza nzaka bana nga omona yango te. Bo mikolo bakoluka bavi na bino, bamiso bayoke Braza, bamiso bakende yango, bamiso baba obala ti botanga mai naka mbali na ngai boni beko ebemba yo makambo surtout yo nde na tia mpe na mitu Sara. Alongola mosapi na yo koboni mwana biso suko, mama biso atikela yo otie mosapi. Mwana biso suko, mama biso atikela biso mokie, tobokoli yo, yo otie mosapi. Yo nani? Yo bulu eloke na ndako, ozalaka eloko te. Yo loba ko boni boye ko namona bino te na ndako, omoni na mawa mobali na nga na su na mawa mobali na nga ko yango navandisa biloko ko abino na ndako bokoli. Yo yoka ata soni. Eyeloni. Age na ozala mama ya biso te. Omoni mama ya biso ntango azalaka mwasi na kati ya basi, oyoki omoni nga abangako te po ntina monako bongo mpona kaka papa. Bomoni biloko ya mama bino akanga mama na bino akufa na mabele ngangu naleka. Bobeta ngai te, bosangana, bosangana te nana. Ngai mama ya biso asombango na papa na biso, omoti tovandaka, tovanda na konte ya mama ya biso. Napikadala mpo na olungwa te, mpo bino nde bolungwa ndako. Olotaka, oui, olotaka. Papa, pekisa elon ozo femme de nuit, so nini esalite solo. Nyonso bayokaka. Papa, biso tokozala lese na lipango na biso moko. Asali nini? Donc ye amona biso lokola nde tovandaka, totyaka ye kaka ondie, tosaka tolia na mbongo na ye te, tolia na mbongo na ye. Asali mama, asali mama. Tomoni yo mokonga ya obota biloko ya boye na obota bango te banda lelo ti mokolo ya. Yo mona oza bien te, toleki na kitoko banda lobi siko biloko lokola biso pwani. Papa, pekisa elon Fabio asoloni ngani aza lokola moto liboma. Basali bana obuti ozatambuka mpona nini? Bana nani? Otalanga na soni, nakobota biloko ya boye, nakobota biloko ya boye, oyoka. Oyo bana papa banani? Yasi bana telefone. Sala, sala, sala. Bomeka lungala liboso na ngai, edikaso bana baza baipoli boye, bazongo mpa na ye, oyoka. Bana papa. Kopusana te, talatala eloko osali te. Nalinga na mawa nga nguli, nalinga na mawa mpo mibali onga nalinga Patriki, mama mobali na nga. Oza makwanza, oza sali te, oza puisa. Nalobi na obongo kotanga kotakomanalobi na oza makwanza ko, oza sali te mobali ena neni neloni oza makwanza, oza sali te. Nalobi na oza makwanza, akuba mono te. Bima baba, bima na baba te. Foke tala mwana jeni mpe kwa ngai nakende linga nga beriki momo te, nakende kolinga eloko kwa yo mafu. Oyoki ngai na bano baza basali te, bino tofe mama basali te. Nalembi yo na bana, botikala na yebisi yo liboma. Machine. Yo esili te, esili te, nayebisi yo. Nalungu yango otala makwanza nini nazali nango, nalenga makwanza nzito, eza nzito makwanza. Siko makwanza yango ezoloba esali wapi? Nakamata yo nasala elele, nakai na okamata mwana moke lokola ngudi natina ndako, banda ososanga na miso ya bana mpona nini boye? Soki ndenge to okangi yo ozongi epataka abuta yo na mama na yo. Obanda ofinga lela nyonso mpo na nini obanda ofinga ba obanda ofinga nga boye mpo na nini? Sala! Sala! Papa. Papa, papa. Eh? Moni, to tobandaki koloba na ebandeli. Omona biso lokola toza bana mabe. Papa, mwasi ya age na biso. Yo okenda kozwa yo otie na ndako. Sikoyo ozomona biloko osala. Biso sikoyo totelema totala bolumbu na yo. Esili. Esili. Ondimi vraiment komikitisa ntina age ya ya okuta aza même pas age moko na nga mwana liboso na regrete ya papa ta na niveau oyo. Esili. Désolé. Esili. Esili. Sala, sala nakamata komba mama napesa yo. Pesa yo mama. Odimbisa na nga na liloko nasali. Ozaka komba mama sala. Esili. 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 Akanga biloko azonga pa bapana. Esili. Dimbisa nga mama. Nakamata komba mama butinga napesi sala. Sala. Nakenda kokamata mwana lokula ngudia abanda osakana na ngai lela nyonso nazolongola bilamba na miso asala yo oyebi yo omoni bwako oyo ko Patrik Momo omoni ngala ba Patrik Momo Patrik Momo Eric Momo toyi na nga Momo le boss Patrik Momo nabosani te Eric Momo omoni eloko oyo eloko oyo ezala te omoni eloko histoire vrai na bomoko omoni bomoko ya mboka bomoko ya mboka bozalaka na bomoko ya mboka donc tala nga nalobi bomoko ya mboka yo moko omoni bozala connecté soudain na bomoko ya mboka mpo yango nde kitoko mboka bashene ya mingi meliora bomoko ya mboka kende eza likambo ya vitesse abinsaka forza gelo grec tokraka bino fort papi avant le banquier mwana liege ya solo o père na ngai taka père oyo asibi na sene yango asali alongwe bilamba tala nalobi botika nalobi bomoko ya mboka na bomoko ya mboka liseke ezalaka te alors topréféraka yango mpo image ça va makambo tukalma alors tokolanda yango tokotikala kolanda yango tisuka masuba mboka ya mboka bomoko ya nga kutu ya koloba nga kutu ya koloba eza yango te oyo eza groupe na bino alors bozalaka branché na bomoko ya mboka bomoko ya mboka edi bomoko ya mboka omona travail tomona travail tosalaka mpo na bino donc bobengaka bengaka mpo tomeka mpe komotivaka mwa eloko wana bomotivaka toya bana bino ya mabe bolobi donc mpo na kocontacte groupe oyo numéro ezalaka mo eza 089 57 61 844 deuxième numéro eza 081 10 60 844 donc soko bobengi direct bokutani na groupe oyo naolela kaka ngai nalela kaka le boss Patrick Momo Patrick Momo kolisa eloko na site oyo na chaîne oyo bomoko ya mboka kolisa eloko oyo toza na bana bana lokola bamelioratoza basarangi na mao donc tozali babiso oboyingo se mokino na sara so omoni nga kuna obengani osali ata pot de fleur moko bana mboka papi ledia papi ledia papi ledia tosolo. Suivez sur Bomoko Yamboka. 100% comédie. 100% comédie. Avec Cédric Iliane. 100% comédie. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Vous ne serez jamais déçus. 100% yango, 100% comédie. Bolula Koseka. Avec votre humble servante Marcia Mwaka. Koseka na koseka ya boye ezala te. Cédric Liane. Koseka na koseka bokomona ba comédie na bino tout. 100% comédie. Yo moto olukaka koseka, koseka eza place mosusu te. Vous allez rire comme jamais. Vous serez jamais déçus partout dans le monde entier. 100% comédie. Ya bomoko ya mboka. À suivre.